C'est quoi ces vidéos que vous faites hein? C'est quoi comme vidéo? Ben, on invite des, des musiciens, on parle des, des trucs, ça se passe chez nous au Congo. Bon, bah, ils sont pas là et puis ils doivent arriver. Ok, merci. Bokimi, hein? Bokimi Mbila. Nicolas, 1030. Pardon, merci. Bonjour. Bokimi mbila eh, boya nonga mona récupérer bino libola mama no Laetitia. Yaka lisusu na osala otoko olapa na vie. Nalakisi yo nde bokimi nga eh. Yaka lisusu. Boya lisusu. Imbécile. Bokimi bopalangani ti. Yo na okotiso makofi Laetitia nyama bâtard omoni mbongo nde dokiso na bomoni mbongo te yo okobela nyama yo mi José mi José libolo ta mama na mi José na Angola mama no akauka na yesaki oti mama no vivre bien te boya lisusu Chimene libola mama no yaka soza mwasi boya moni na lakisi na Tala Leticia. Se na nga defili yoko. Nabeta bango. Nabeta bino nyonso boya Leticia ta yo. Leticia moni yo yoko ezango diplôme. Leticia o certificat na otozo il est où mon certificat? Il est où mon certificat j'ai eu chérie? Quel côté? Là? Laetitia, mon certificat. Madame entrepreneuse. Laetitia, na niveau na bino te Chimène, oyebeti 30 ans na poto. Chimène olingo fongola restaurant na image na nga. Yo Chimène, sero mukolo lekana ta. Ta certificat Chimène, ese oyelanga diplôme Chimène. Oba yanga na selo video na français. Avant nga na selo na video na français, ebisa masuba Chantal asuba na mbetu. Aya nanu kotangela nga ba commentaire. Yo après yo yelanga diplôme. Chimène ese ko yelanga diplôme. Chimène te yanga yango Chimène. Laetitia zoba illettré yaka jona lala o. Mon mari il a encore où l'argent. Boya lisusu. Boya na olakisa na beta bino na mwana nga. Na beta bino, nga na olakisa bino ese bino osukisa bino leki bino na vie. Na leki bino na vie. Letisa ata mobali na nga ero ana palais doke ba démarche. Oyaki na loyenge, okasaka nga na nga moko po ya meme nga moko na okotisa mbuma. Leti na obeta yo, na esako na obeta yo, soki na beta bana bomona betaka yo. Na kotisa yo, leti ata mbongo. Na bambo mbongo, te ba pièces. Leti na bambo mbongo. Mon mari, tu me ramènes encore l'argent. Leti na osala entreprise ya mbongo ebele 50 000 euros. 50 000 euros, eh? 50 000 euros, leti ma. John Sibanga 1. John Sibanga 2. John Sibanga 3. John Sibanga 4. Johnny Mapeka solo. Johnny Fojo. John Ozanga, ah, Ozanga Mbongo. Julien, tu ramènes encore l'argent. Il est où Nicolas? Toi, Nicolas, pour prendre l'enfant. Va aller à la banque, tu me ramènes l'argent, chérie, s'il te plaît. Mon ben, nanga, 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 mon ben, bon, nanga, tout de suite. Nanga, benga, bata Belgique. Bata Belgique bobenga te na obeta bango boya mobali na ngai aza boya nakotisa bino mbuma nayesaki bongo asenge na kotika mwana ngai moko tokiti na mwana ngai bopalanga nini nalandi bango bakimi boyaki mayele bokima ye kuna bokuta na mbila na retard pite de merde maboa mama bino letisa sibanga john john sibanga letisa moto apasi mi jose moto apasi pasi bino omoni yo bino ta certificat yango oyo certificat certificat entreprise ya diplôme botika na obenga nga certificat entreprise ya diplôme lekisa te bajoue lekisa bootya mwana place bana baosakana lekisa ta ta certificat mi josé na niveau na bino te naleki bino na vie mon mari tu me ramènes l'argent appelle ton, ton fils Nicolas certificat ma John Sibanga tale John abeti baku baku oyo ozwango deku oyo esomba deku ya 50 50 ma John Sibanga leti bayani baosouffrir bana baosouffrir baosouffrir leti osouffrir leti toyela mbongo leti ovivre te hey, Julien tu descends tu me ramènes encore l'argent chéri il est Nico Julien elanga na mbongo oui merci mon mari leta opola opolaki leti tata certificat ta leo doki na papa na esaki oti entreprise tala tala biloko na osala na imprimer na imprimer ça coûte 24 000 euros oyo nyonso 24 000 euros ba matériel 24 000 euros Laetitia tala matériel na noté matériel ka moko machine mo 5 000 700, 4000 et quelques, 3000. Leti omona machine fo nalakisa mpo na zoba. Ta ta baprix. Leyetisa yo libola mama mi José Chimène, boya bino nyonso bazoba, boya leyetisa bino, boya boka na loyenge tuko, boya bokimi poni fe bozela ti bino basi botanga makila bokimi. Nakita nabeta bino na miso ya mbila, nakotisa yo leti na opanza libumu na miso ya mbila, omoni na obeta yo. Leti na ebinga ngai asasa ajete ngai na kobeta yo. Yo oyebi biso famille na biso, eh. Letisa yo libolo munene, libolo lokola mana identité mana ngai, identité mado mbongo ebele. Tala letisa machine, tala machine oyo yango entreprise TVA boza nabetela bino a epesi 20 000, 21 000 et quelque, 22 000. Boza botala mosusu, ta mosusu yango. Letisa yo ta yo kizengi libola mama no Chantal, libola mama no Trésor. Trésor olongoli bafoto, olongoli bafoto mama bino. Chantal bisuba, Chantal tu fais pipi au lit. Chantal bisuba jor bota bozwa te ngo nalandi bino bi bosakanaka. Ta letisa au niveau no te, letisa oza niveau no te. Entreprise, oui, boa ba jalouse, vous êtes des jaloux, vous allez voir. Letisa ta oyo na to imprimer, eh, oyo mobali nango to imprimer. Omoni niveau na yo te, nasoki na niveau na bino te na ngai nakabwana mi mpo bodoka. Maître Yuri bayeba ye, bakimi bakimi. Maître Yuri ngai akitaka she nga, eh, nakita. Letisa wana loyenge, faux chéri, faux chéri. Letisa o galère, tu galères, t'as rien toi, tu galères, tu galères, tu galères, tu galères. Bota tia John tia ozemi ntango obalaki olinga mobali nayesaka na obeta yo John obetama na Paris. Paris, ça appartient à tout le monde. Nayesa bino bomona. Letisa yo tala, oyebi oyo emballage comptoir, oyebi yango te. Libolo mana libolo nyama libolo mama John. Oyo emballage comptoir, oyo na comptoir, oyo emballage sur cintre oyo batia bapantalon baji. Letisi oyebi ote yana nalakiso yo ebele ote zoba bibotabota chimeni bibotabota pondezi. Letisa pondezi, tola la pondezi yo libola mama na yo. Letisa nyama, okanisi mami ngeni mwa mabe. Yo nde ndoki, bato nyonso batimbelo ntio yango outi opanza mwana bato mwana oyo akomaki kotema onesi kopanzi opanzi baninga. Ndoki yo mashimene, mashimene yaka, mashimene pondezi ndako ya deux chambre, six personnes. Mashimene yaka, bambi bakama bambi bambi olia Ginette, bambi olia Ginette na kabos bambi ta libumu tala oyo mabe bambi ta alekana na poto, bolekana na poto bino nyonso. Na explika bino solo, boya lisusu mabwa mama bino. Letisa yo tala, letisa ta oyebi o table à repasser, hahaha, bosisango table à repasser, table à repasser. Oyebi o oyo eza ya pampamba te moi bino na imprimer omoni o nese. Mon mari, dépêche-toi s'il te plaît. Jour ben il est où? Dans la chambre. Yo Letisia yaka, Leti oyebi yo, yo boyebi yo Letisia, yo oyebi yo libola mama no Letisia, libola na yo, libola mana amana osouffrir na kini. Letisia yo ofuta billet opo John asiba yo, John aye alali yo, mama wana osouffrir na Kinshasa, ofuteli John, okabeli John mbongo, yoka bakaba kaka yaya ya bakaba kaka yo ngai okabela mobali mbongo nyama oleka na pondezi yo pondezi bana ta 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 bana batata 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 mabata mabata bana mabe makasi bote bana bilongi différent bana nyonso apart mwana suka kaka mwana fiston miati bambi fiston miati abambo makata bambi mosa fiston miati mbanda. Letisia tala ye bino mbaye bolia likata moko nyama bosa hypocrisie boyebani bagwa likata ya fiston bambi oyebi gwa likata fiston. Letisia oyebi gwa likata fiston tata mwana oka ya suka wana misu bana na ye te. Letisia yaka lisusu. Leti moni o niveau no te, oyebi no yoko no oyebi no nde basala imprimante te, oyebi nde basala makambo te nde bakakola bato TV oyebi te. Leti ta yaka esu na esaki onala mobali na ngai yaka na okoti so mbuma bokase bokosa boya na loyenge bino bokomoya na loyenge oyo eza gare na bino, oyo eza aéroport na bino maboya ma bino baéroport. Boya lisusu chimeni yaka bambi boya boya lemoni lelo bolapa. Letisa lelo olapi vi na yo moni lelo jour okotiaka su makolo ah Letisa soki otanga mwasi oya mwasi tanga makila. Letisa yaka pour la deuxième fois olapa vi na yo olapi. Nalapisi bino nyonso, nalapisi bino boya lisusu mabolo ya bamama na bino. Trésor libola mama na yo longoli bafoto ata ya bino na osala erreur. Chantal, Chantal illettré, illettré Chantal oyebi otanga ta a te. Chantal ayebi a te yo chimene avanda nonga na komela ono nasa elongi kano na français yebisa Chantal otangela nga ba commentaire Chantal ayebi otanga te zoba aleki moko chimene kuta ata diplôme wana yango te certificat collège chimene obeti 30 ans na poto ngo fongola restaurant na image nanga nanga ke restaurant no yo fi asalite yo nanga ke restaurant na yo vraiment yo ofongola restaurant na image nanga mwasa mondele kisita kisita mwasa mondele femme de chambre mwasa mondele femme de chambre otangonaka mie pola Leticia pesa pesa mobile no John pesa ta voiture atambola ata des semaines na nzimo Leticia yo fia salite pam pamba yo bofanda nana bozana mobali na ngai elanga mbongo bino fo bovanda na bino navandisa bino na ban navandisa bino nayisa bino botala yanga navandisa bino na ban navandisa bino Leticia omoni mwasi Leticia omoni mwasi Leticia lasa libumu batela forko forko figadu Leticia wana figadu faux chéri Falo ya tina kotisa yo. Na la soni babetaka leta moko ya boye natyoka boye. Leta ka likolo oyo. Leta okokono ntongo likolo te boye. Yo. Nazwi boye na fento nono. Ntango ofente boye na kotisi yo boye letisa yo okoka yaka. Leta na koto mbuma. Yo na osimbo mbeli te yo na koto makofa so yo na tangisi yo mbuma boye letisa. Yaka ti. Yaka. Osaka no mwa mwa mosa kuba. Tala yo mtu akilo kwa robo. Yo obunda nanga nde okanga nga boye. Tu deja okanga nga no deja na panzaki yo oyo na elongi. Libola mama no chimene yaka lisusu. Boya. Mi José sans papier, sans domiciliation. Ofanda na foyer. Bona bamba bino mbongo. Boya sina bamba bino su mbongo. Eleki ebele. Eleki ebele. Eleki ebele. Bembesi. Tala yo zoba. Pero beta bango likolo ba chance bakimia fere kuluma likolo. Bazonga eh? Eh, bon, ya ok. Baya. Tokolosa maman na opération dragon. Yo. Et maintenant café. Et maintenant café na martini. Yo. Putain. Et maintenant café na martini. Café na martini. Et maintenant café bino. Bobetama bozonga boya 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 turo botanga makila basi sans position eh, bamama bamama bafamisele badobaka bino na tebitana kosumba bana mipiku mipiku mi manuela kitoko nzoto mipiku mipiku mobali ya mibali bakima yo faux chéri nzoto mipiku yaka esi na kotiso mbuma yaka yo yaka Leti oyebi ke na obeto leti wana okosa na osala grimace oya ofilme chez nga na loyenge po oyebi ke soki natikali ngano face à face nga ma ngano ma face à face leti na okoti mbuma leti na opanzi elongi leti na obeto kitoko lokola mwana chatou na chanta bokimi ti moni nalandi bino nalandi bino nakoti so mbuma leti soki na loyenge libola mama no nyama libola mana ta libola mana ta olala mobali yo moto likata na yo kabwana ya mana mana kutu mobali asundola yo Mala boti bana ba ujana lokwa Leticia, mam Leticia mama ba ujana, Chimene mama ba ujana. Bambi libumu ne bayaya bakama. Olia Ginette na kabosi bambi ndoki. Ndoki niam pesa Ginette sida kindoki. Boya. Zaka na position chérie. Zaka na position pour beta bango. Omoni eloko na mema kotala bien. Faut kolokota ngo. Kopaka ngo te kolokota ngo mpila osala eloko te Nicolas eza chez biso tokotya motu nyonso tokokutana. Eh, oyo eza chez nga te. Babetama lokola bana mike. Yo, omoni eloko okotaka bia loyenge. Oyebi ke maître gauche droite asalaka kuna te, maître gauche droite alongwa mosala, ake na loyenge, alongola bi. Aye na loyenge olongola bi chez nga. Yo, eh, loyenge chez olongola bi chez nga na obeto Leticia ya kati. Okimi pwani, yo mwasi atembe, yo tanga makila, tano obota bana. Mwana Leticia ya mwasi ayaki awa eh. Abeba na sita ah, makwa mwana pola mwana akoma rouge lidesu rouge Leticia ba, mibali balalaki batiaka mwana na misapi mwana Leticia wa mwasi ayaki awa nalongolaki akushe boye na banga tala lidesu rouge yo finga mwana koko ebola badeverge mwana ya yo nde moto aza adeverge batobola ye lidesu rouge boye rouge jour aya na mwana nga mona ayebisa yango na, na whatsapp natikela ye mesa nga oyebi ke namona mwana nzoto ebeba rouge Batia mwana musapi. Bango nyonso mibali nyonso balabala batia mwana musapi. Yo. Yo kasi olongola nga bia loyenge. Jo na nga za. Boya na beta bino. Efe boya bomona. Leti to kimi na mwanyo na fasi to kimi mbamo avant ndeni. Nga kutu mbila ye na sima. Taka mbila ye na retard na kimi mbangu tina landi yo. Leti nga babie kota te. Nga babina ni bolongola lokuta ndenge kota te. Leti libolo muneta. Faux chéri, zela journal lombongo. Yo faux chéri yo nyama. Libola John. John faux Joe. Eh, nake na John mbala salite. Yo. Chantal bisuba na mbetu eh bisuba. Ya mami nge na kosa te jour bolinga na trésor après deux jours. Osuba ndeko na nani mwasa ya bola. Oh chaka na famille bola wana oh chaka bomba iba midi yibaka mbongo. Ba yima sona ba zoner ayibi ke Chantal bisuba. Bisuba ndoki nyama. Ndoki. Yo. Eh, ayi nanga na loyenge shenga. Yo, shenga baka na loyenge te. Oza parler nanga na somba na propriétaire. Shenga. Imbécile. En plus, là qui dit baba na monde entier. Bana monde entier qui dit ba téléphone en chambre. Eh? Téléphone na chambre oh. Tala ba pele ebele manque. Na mwaka boye lulu sulinga okomela nga zoko kita te. Nakomele nini? Nabengi oh zuba na se. Banani ba na se ya repere nga oyo baosala ndirect ba na se ok. Na kati lilu sulingi naye kobenga numero ebenge nga mbala ebele na yambi yo nani? Oyo nga naza awa kita na se na se libola mama nozela ngai. Akimi. Okimi pwani. Yo moto makasi okimi bakosa yo. Maboya mama bino bino nyonso boyaki bosoba mabolo na bino masalite boya basa salite bosouffrir. Bo souffrir zwa na mbongo ebele. Mbongo ebele na osama taka mobali na nga apesa nga nini entreprise ya 50 000 euros. Oh. Abi chérie. T'inquiète. Nayebi se te mbongo eza mokie takaka 27 000. Esenga nazwa abi te bebe oh. Nga na na besoin kutu odefaka bambongo ya bato te. Nga mona opesa chérie. 50 000 euros eswa bino. Eswa bino eswi bino te. No eswi bino te. Bino na eswi bino tosamba. Neti so esali bien ndongo ya yo na osamba no mana. Yo na obeto, yo na ya na mboka no na obeto na olakso. Yo yo sale lote menga na obatama na se. Tango oki otika balo, bino tango oki ozwa na récupérer yo. Na lakso na okoti makofi fi akuba oya salite nyama kala so solo. Kaso so masuba. Osibeli pe na John, mobali kwa sete kwa John. He mobali kwa John. He mobali kwa John. He yo na ero. Olali ke, ozwi traumatisme eh. Letita fo bea liboma na basa sucre. Letita ta. Attestation, chambre du métier. Letita naisa ko so elinga ka certificat chimène. Chimène otanga to azoba. Bambi. Bambi olia Ginette olia yaya ndoki nyama. Bambi olia kabos. Tala ta bambi tala ta tatai. Bambi oza salite. Bambi wa mabe. Bambi wa nkele. Bambi wa musoma suba. Bambi waswa masuba. Bambi waswa masuba bambi. Bambi waswa masuba wa faux momi. Wa faux chéri bino nyonso kiri na bino change alphabet matricule 00 trésor aya na poto. Na bino nyonso toko Letitia osumbi bana otetelaki mafumbi ezana nazongisa na mwana aye na loyenge fe na tando mbumo kimi. Yaka te mobali na nga za zonga lisusu. Zonga lisusu na okita na se na zela oyo ya nene obeta yo. Yo yo yaka na loyenge yo yaka na bato. Letitia yaka yo mona beta yo. Na otando mbuma Letitia oyebi ke na obeta yo faux chéri. Oleka na Letitia t'as pas de vie. Oza na vie te na leki yo na vie Letitia bayo bayo si bozwi 200 euros basibi yo Letitia tala hey, mama na bambo na ba John John na futo John John yo ata 500 euros Letitia John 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 na moto Letitia futa kote Letitia alingi nzoto Letitia alingi ah lalanga lalanga faux chéri nyama tala tala libumu tala oza kodo ta tala oza Eti so mabe okuba wa mabe ta wa mapeka oza oza awa na esoko na esoko bambenza moni yo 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 nduta te yo nduta te yo babenga yo likingwa kikwangola obi kikwangola obi kikwangola obi kikwangola ekata kion leti ta makolo ta mwasi naza leti moni naza osanti osanti nga na kati kaka kitoko tokos leti ta tya boye likwangola mashati likwangola kata ye kian Tiens, tiens, tiens. Leti ma omoni yo nduta ebeta yo te yo nduta ebeta lokola yaya sikoyo yaya ya monene yaya yo yaya yo zwa manduki yo yo na seva mobali alalo yaya otomboli boye otie boye mpo ndenge oza yo mabe yaya yo yaya wa mabe chimene wa lokola ndoki bato ba omoni eseko oza demo chimene tala tala nata nie nde tele nie telema ana nie telema wa wa faux chéri naleki oyo mosala moki ntongo nini odégage naleki bino kanda sikoyo nabeta o Leticia faux chéri nyama bula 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 wayo balali yo na paris pamo nyonso sutuki paris na, na 2019 mwana aya poto imbécile nyama mwana obeti 14 na boto obota na tata na yo mokabe liboko etengama mokabe aliao ta mokabe na alio na se soni nkele pa dégueulasse mwana sans famille yo mwana sans famille Leticia naleki yo na vie naleki bino na vie. yo shenga tala mwana oyela maloyenge agrimase na kanisa jo nangaki mosala lekisa yaka yaka natandiso mbuma esu libola mama nde boyaki bino nyonso tu ndenge yo abundisa nga oyoyeli nga bato mpo filme na loyenge okimi fe batika biso mbena omona na okotisa maboko ngai nga nakanga yo na obeta oto mbila oya retard esi na liyo daya na se siko balie nga na yo na se bakangi nga no nde na oboma yo nde na ofino leta nde na ofino gorge nde na obimiso masuba osuba na nyemba mo na ofino gorge boye letisa na gorge yo yo fe na gorge yo yo ndenge na gorge ma boye ko nakangi yo eh omakana na nango na olia bino eh, tala bango tala bino kala na yango leki so nazwaki yo lelo sambela nzambe ne chantal ne marie josé tala ndenge na moni yo soki osubi obimisi niemo oboyesu te ndenge na tiko te naomona bati lolemo ekende okata lolemo leti mpo natiki yo nayesa bino na olia moko na oboma wana bokokosa leti na obomo faux chéri tala yo tala libunta tala yo tayi mabe faux chéri niama nayesa mbongo tomoni ozwi vertige mbongo mbongo edomina mbongo edomina elamba mbongo edomina tuna vi mbongo emona tu tu zoba imbécile illettré chimene illettré chimene illettré chimene esi koyelanga certificat ya, ya collège chimene yelanga certificat collège yelanga certificat collège yelanga certificat chimene koyelanga certificat ya, ma, ya mabota bana osumbi batata tata tata te letisa boti batata tata chimene batata tata bambi batata tata tekiri na bino koko ebola batata tata mwasi wana mosusu naye kizenge sterile abotaka te yo mwasi ya mondele osalaka ménage na explikaki wafi ya pasi olinga mobali ya orleya ya pasi mondele ya pasi omoni yo wana complexe bato ebele wana complexe ya chez chibola wana complexe ya basi ya mindele yo nga zo te eh, zo wapi si ataka olamuka to banda ofinga nga nayebi na ngao te soit disant mwasi ya mondele soit disant mwasi ya mondele mais titi chibola c'était ma sœur c'est ma sœur toyebani na privé ava internet toyebani na libanda nga nayaka na loyenge te nalamuki kabu naye ofinga mutu na complexe te nakotisa bino babi boa bacomplexe na nga nakotisa bino babi letisa naokotisa babi nayesaki oza fi ya pasi letisa ya na bokolo mwana ya na leso mwana mwana lia chimene mema si na restaurant ko ofutela biso ta 100 euro chimene lesa biso ma yo, yo comme ça yo somba no confiance yo yo so osomi confiance olesi nga obombeli nga bana mpo na moni oza na amour chimene flatteur niama ba faux chéri omoni toko bale bale na bino esimbi te mais na rate bino na rate bino na rate bino bomona mbango nalanda bino leticia mpe nazwa yo mpe nazwa yo mpe nazwa yo nalia yo lokwa nyama mpe nalia yo lokwa nyama mpo na ofilme ntina obima shenga na ofilme ntina kiti na se na ofilme mpe nazwa bopalangani eh. na bopalangani te boya esi tour pour la deuxième fois journal lelo eza mpo na bino naozela bino mabwa ma bino imbécile namela bino na mwa moke martini mpo na ngai na kata afona balcon na na balcon leta mwasa pasi mwasa social chimene mwasa social chimene ndaka de chambre wana wana oza na bana 6 fona balcon basa pasi bosumba bana moni ngai fana swana na bino nayesaki yo chimene oyo banga na swana na français badevoir nyonso napesi ekota te chimene nayesaki yo yebisa na koko chantal oyo atanga alakisa sono chantal osuba na mbetu osuba jour bolingana trésor osuba na mbeto olakisa kindoki na ko trésor akomprena te chantal osuba otyaka famille ya gibola na famille babola otyaka bango mpo finga bango oyo bamiyibi basikoka mbongo ndako mpo bacommissionnaire chantal jour otya bango babenga bango bazwa ba audio na wana ndenge osuba olela pwani mpo na mwasi ya grand frère ya noko na wana ofinga bango wana aza na ba audio mo bevase donner aza na chantal osuba na mbeto afo chéri chantal afo chéri moni mwasi mwasi akozala lokola bino te naleki bino na vie letisia osumbi bana batata tata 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 yomoni yesu yo nkiso enkele po ekoti oboti son po ekoti oboti son po zei miyo ita miyo ya ndenge na oboti miyo ya john lisusu olingi miyo ya john eh john onkele john on salite taka ndongo oza solo bongo tala oki olinga so mwasi solo bino baye bata salite tala letisa bilamba salite letisa mbongo ebeti liboma nanu te na esako kobela liboma te yo obela liboma siko te yo lala pongi bino nyonso naolakisa bino. Nayebisa bino na bino leti leti to koyo mona simbi te. Fe na kita na koto mbuma na mwana. Mona ngado na beto na mwana nga. Nde ngo beta bino. Leti bongo bokpakata. Leti mona loko wana ka mwana nga zena soka betaki moko na bino pongo nenga na kanga yo. Donc oyo mwana nga zena ngo zeka po bato baza na yo eh baka somo nanu. Baka na somo comme ça bango bakimaka déjà linga tano récupérer leti ngo kufa. Sambela Nzambe no kimi. Sambela Nzambe no kimi leti nga na tobolo michopo. Nga na gorgeon makasi na gorgeon maboti misise bimi. Imbécile nyama. Natiki ma bino na désolé. Eh, bolimbisa nga tokutani tout à l'heure. Donc makambo kutu abwaka eza non te mpo na ntongo oyo makambo abwaka eza te. Donc à suivre.